bonsoir Rémise, bonsoir Charlotte Kendeo à mon ami en France. Vini Moulumba, bonsoir. Mireille Bilonda, bonsoir. Coucou. Maître, Atali Kongo Nareta. Deko Baby, Deko Pamela, bonjour. Rosine Izanga, bonsoir. Roline Zinga, salut. Freddy Pido, bonsoir. Charlotte, maintenant vous partagez vidéo. La belle création Shalom. Evelyne Massaki, maman la diamant, bonsoir. Bébé péri, faute de connaissances. Déco Gisèle, bonsoir. Motopamba avec Jésus, salut. Laetitia, Shalom. Marie champion, Shalom. Yesu Sakola Ponanga. Ismaël Saoudien, bonsoir. Suzanne Kimberly, Shalom. Nyota Tabena, Shalom. Sagesse Penola. Chantal Matondo, bonsoir. Roline Zinga, Shalom. Mati Moupepe Azita, bonsoir. Mireille Poutou, bonsoir. Iguette Tacher Lezi, bonsoir. Normali Massai, Shalom. Alphine Zole, Shalom. Nabi Moutombo, Shalom. Noéline Kitenge, salut. Julie Kablena. Tozo Mbelanzambe, Tozo Mbelanzambe. Le temps bando na soba kotaka Tozo Mbelanzambe, Tozo poussa na liboso Nzambe na nzela ya loyembo oyo. Alléluia. Jean Numbi, Shalom. Chic Dame, Shalom. Odile Elia, Shalom. Dominique Tom, Dom, Tokito Papa Dom. Merci Ozawana na Monio. Nzamba Pambola Bino Nyonso, Nzamba Pambola Bino Madi, bonsoir. Genève, Angibab, Shalom. Bino Nyonso, Bozana, Diama Kangebeni. Nzambe Alola, Apambola Bino Nyonso. Tozo Mbanzembo Oyo, po eme mabiso, liboso na Nzambe na biso. Trinita le cœur, Nzamba Pambola yo, maman. Bobby Manaswala. Boyeso Didier. Bonsoir. Berlina Mwanza, bonsoir. Mami Magali, Shalom. Alléluia. Julie Kablena. Bonsoir, bonsoir. Alléluia. Ah, alléluia. Na opé Sabino annonce pour la prière. Na moni de kuboka tunenga a commis wana sala par ya prière à pourquoi. Prière à pourquoi. Alléluia. Na opé sa programme nango. Nzamba lola pambola bino ndeko mifi bitu nzamba mona yo. Jili bandeko boza na Allemagne, boza na Brésil, boza na Europe, plutôt na France, boza na Belgique, boza awa na États-Unis, boza na Canada. Nzamba lola apambola bino nyonso. Boza na Congo, na ba province nyonso. Chancel Chota, bonsoir. Nathalie Lulendo Goïta, nzamba mona bino. Jessie Ngali, nzamba pa bote sonzi mo mususu pona le temps bisoto zwa temps ya ko pousa na liboso Nzambe. Bote sonzi mo kafu oyo ko mema biso pena liboso Nzambe. Alléluia. Ndeko Nico, nzamba pambola bino. Ndeko Madombuzi, bonsoir. Ndeko Joyce Godly, vraiment oh nzamba mona bino. Evelyne, nzamba pambola yo. Jocelyne Bella, ndeko Anse Kalembo, nzamba mona bino. Madi, nzamba mona bino. Blana Mosaka, mon fils, nzamba pambolo kuna na kitambo siko zali. Vraiment Eric Kodak, nzamba pambola bino. Ndeko Chancel Sota, bozana Maroc, nzamba mona bino. Ne Lopez, nzamba pambola bino nyonso. Blandini Yembi, nzamba mona bino amona bino. Nzambe ya Lola, haleluya, zana biso nyonso.
tozemba nzembo oyo epusa biso liboso ya Nzambe. Ndeko Joséphine Rachina Ibaka, ma fille, Nzamba mona yo kuna na Dallas. Naza soza na Los Angeles pour le moment. Oza na Dallas Nzamba pambola yo. Noéline Kitenge depuis Hollande. Miranda Kamangu. Bo pambola ma Christine Daka. Alléluia. Bozala vraiment béni. Ndenge bozana. Nazo bate que soyez bénis. Nazo que vous êtes bénis au nom de Jésus. Vous êtes bénis. Bon vivre na kati allégresse en Nzambe. Bon vivre le beau Nzambe na banda kuna bino. Bon vivre le beau Nzambe na bavi na bino. Bon pambolama. Boza déjà ko pambolama au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Grâce à Nzambe ezali kona ngana mokoleleza appeli kona mabota na bino na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Rachina zala béni au nom de Jésus kuna na Dallas et la Blandine Yembi zala béni de Kombalu Kousoueta zala béni Eric Kodak soit béni vraiment et Sol Omba soit béni bozala béni bino nyonso bozala béni béni bozala béni bo pambola en abondance. Alléluia. Ndeko mifi pambola au nom de Jésus Christ. Alléluia. Kolo Yesu alongo dinga soni Yesu azo la biso soni mokona mokolo. Boya kotala bobenga baninga baya kotala makambo ya Nzambe, baya komona loboko ya Nzambe, baya koyoka nzambo ya bino. Alléluia. Sami kusomikina zala béni. Ma pambole kwela bino lokola mbula au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Longo linga soni. Bishop Guy Mungala, shalom, un serviteur de Dieu. La belle création. Bozala béni. Ngana zane sengo et bien bozane sengo. Nzambo apesinga sengo na tongwa lelo apesa bino pe sengo. Parce que liboso na Yesu Masia esenge tozane sengo. Nana posa kobina nayoka ke sengo ta una pusa na liboso ya Nzambe. Si tu pona kote ya liloba nazalaka na sengo. Kif kifuti. Nzamba pambola bino. Kitoko na kati na Yesu Sami. Jemima Kalwete. Bozala béni. Bana Nzambe bazaka na mawate. Pona biso tout va bien. Balobi, ata soki toza malade, toyeba ke toza bonne santé. Ata makambo marché malamu te toyeba ke tout va bien parce que toza na Yesu. Kirti se waton Nzambe Nzamba mona okuna na Afrique du Sud. Ngolinga soni kati sakenzenze. Nzamba pambola bino. Malamu Yesu. Mukonsu tosaka la journée ya louange na ba danse. Torote ate osaka ba louange na ba danse. Malamu Yesu. Ndeko Orlina mutemu ni pambola mono de Jésus. Oyo nyonso nga nazo pambola mono de Jésus Christ de Nazareth. Eza blague teza liseki teza ya solo. Parce que tozo mission ya ko pambola. Penzambe nanga loba nanga na alliance asali nanga na alliance asali na ministère nanga o nyusu nanga na koloba na munoko nanga ekokokisa mono de Jésus Christ. Nzamba loba ki nanga nazana nyongo kaka ya koloba malamu nazana nyongo koloba mabete. Mbala mi nazoba mabe soki nazoba mabe ezosala mapa bato eza mabe. Esele nanga na pambola ka toujours na pambola ma mission nanga ya ko pambola ma. Alléluia ya ko pambola baba na Nzambe. Bo pambola mono de Jésus. Nazo pambola bino na kombo na Yesu Masia. Grâce à Nzambe zalikona mabota na bino. Alléluia. Parce que Bible si biso Nzamba zaka sima maloba basakoli na epona kokokisa. Nzamba za sima maloba nanga pona kokokisa. O nga naza ko déclarer yango ezo sala na bino au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nazui ba témoignage ya bato kokomela ngai par rapport à ma teya, par rapport à ma prière. Nzamba apesi biso vision, apesi biso pe provision. Nzamba apesi biso ministère ya réconciliation. To bengami pona ko réconcilier peuple de Dieu na Nzambe. To bengami pona ko réconcilier
bana ya batu ya papa nzambe na papa na bango. Haleluya. Nzamba pambola bino, pambola bino, bo pambola mi na kombo na Yesu Masia. Haleluya. Bo salanga signe comme d'habitude, ce qui est sengé na banda. Bureau nanga a ezo nanga déjà que maman tu peux commencer. Grâce de Dieu, pambola ma au nom de Jésus-Christ. Bo pambola mi vraiment na ndenge ya ko sakanate. Haleluya. Nzamba za bien. Bo pesi nganza na banda bo chilanga ba j'aime. Soki bo pesi nganza na banda bo chilanga ba j'aime. Mukona mukoleza na makambu nango. Prefina mwanza. Pambola mo nom de Jésus-Christ. Christian ndaka pambola ma. Ndeko nanga bo se société. Soki pa me garde na tangi kombo na yote, comment na te ko pambola mi te o pambola mi. Parce que déjà na tchaka bino déjà na mabondeli. Na tchaka déjà mutu nyonso oya kotaka na live opo na olandanga aza déjà béni, aza déjà touché. Ata na tangi kombo na yote, ata na moni yote, mais nzambe oya pesi biso ministère o amoni yo. Ngana koko mona yote mais nzamba amoni yo. Donc boza na capacité te, soki na pamboli yote ko yoka no motema pasité. Déjà kaka ndo okoti na page oyo oza déjà ko pambwama. Ndeko yeme Jean-Claude Chibondo pambola ma na kombo na Yesu Masia. Haleluya. Bo pambwami. Loboko nzambe eza mukuse te eza mulai. Eza ko simba partout, eza ko contrôler partout, eza ko gouverner partout. Haleluya. Alors, na bandi matea na ngai bosalinga signe s'il vous plaît pona banda Paul Dikambo pambola mon nom de Jésus-Christ. Bo banda pe ko partager déjà vidéo, bo partager vidéo pour na gloire ya Nzambe matimata pambolama na kozonga pona ko pambola bandeko na kozonga pona ko pesa no bambote mais to pesa na privilège na liloba na Nzambe parce que onction ya liloba ezaki déjà wana soki na continuer ka ko pesa bino bambote to ko pambola bino onction liloba eko kita. Haleluya. Et likamna kamna tangu nango Nzambe alola a mona biso. Alors, lelo thème na biso ezali donc nazali ko méditer nazotala nalobi Nzambe na oteya nini. Mais na ye ko mona ke ezaki na mwa discussion moto zo sa na bana awa nde na zui thème nanga. Nalobi Satan moyini azolinga a régner na mitema bana Nzambe. Satan azolinga kozwa place na mitema bato. Nde mbala moko na eko tia thème nanga matea, l'ennemi veut que le péché règne dans nos vies. L'ennemi veut que plutôt le péché règne dans nos vies. Monguna moyini alingi ke masumu e wumela to evanda na kati ya bomo na biso. Bande onanga nde to zabwe. Satan le diable azo rôder tout autour. Azo luka nani ye sengeli a dévorer. Nde toza bana Nzambe boye, mokona mokona sengeli toyeba ke toza tenté, toza piégé. Satan azo linga ko régner na kati ya ba vie na biso. Alors que biso to bengami ya kosala ke loba na Nzambe e régner na bomo na biso. Bible se biso ke notre corps ezali temple ya Saint-Esprit de Dieu. Motema na biso pe sengeli toyeba ke ezali siège oyo esengeli liloba na Nzambe evanda. Motema na biso ezali esika oyo bonzambe sengeli evanda. Me kota na mokina na mokona lelo Satan azolinga avanda na kati ya mitema na biso. Satan azolinga avanda na kati ya bavi na biso. Satan azolinga ko préoccuper biso. Alors que biso to bengami kozala préoccuper na makambo ya Nzambe, to bengami kozala préoccuper na loba na Nzambe. Satan zoluka ko funda biso pa Nzambe. Et ce n'est pas que Satan munguna azali accusateur. Ya zana ka pona ko accuser biso. Mba mingi Satan zo ko accuser biso. Po biso moto zo pesa ye accès. Po biso moto zo tikela enzela. Mais soki biso to veiller, soki biso to kangeli les portes, soki biso to bloquer ye, moyen a siéger na mitema na biso ezate. Nde na ye ko mona ke ta auto zo passer nango. To komi distrait. Monguna zozwa de plus en plus place na ba vie na biso. Monguna zozwa de plus en plus place na motema na biso. Siko place Nzambe zawa pi biso ba chrétien. Biso ba to bengami Nzambe. To bengami ba na Nzambe. To komi distrait. Alors, to bandanan kotanga passage à liboso, toke na Jean 14:30. Toke na Jean 14 verset 30, Bible si biso boy. Je ne parlerai plus beaucoup avec vous car le prince du monde vient et il n'a rien en moi. Awa tozo mona Nzambe Jésus-Christ
était déjà sur le point d'être condamné à mourir. Jésus-Christ est déjà azalaki prêt. To azaki déjà sur le point d'être condamné. Amonaki déjà que Luwana e bandai ko poussana. Et c'est poussana qui. Amonaki déjà comme qui condamné sengla qui ko kufa. Alors Bible sibiso Jésus-Christ a yebisi ba disciple nae comme il en avait l'habitude. Azaki l'habitude ko rassembler toujours ba disciple nae pour na ko pesa bango maloba. Ba sibiso Jésus-Christ a rassemblé ki ba disciple nae. A yebisi bango na komi pembe na kokende na komi pembe na ko ya kotika bino mais sengeli boyeba ke je ne parlerai plus beaucoup avec vous car le prince du monde vient et il n'a rien à moi. Alléluia. Awa Jésus-Christ azwe biso na ba disciple na alobi na komi pembe na kokende mais sengeli boyeba le prince de ce monde. Biso se bi prince au monde ezali Satan le diable. Prince au monde oyo ezali ennemi na biso. Azali ennemi ya Yesu, azape ennemi na biso. Yesu alobi ngana zo kende. Mais sengeli boyeba ke ennemi prince ya mokili oyo n'a rien à ko reprocher nga. N'a rien avec moi. Jésus que ça a été kende, mais alobaki que le prince de ce monde azaki ne loko ko reprocher été. Pourquoi? Parce que akuta ki masum na kati na été, akuta ki mabe na kati na été. Mais biso combien monguna azokuta ba porte d'entrée na kati na biso. Awa tozomona Jésus-Christ azaki sans péché. Jésus-Christ était sans péché. Il y a un disciple à l'obéir. N'a commis prêt à mourir. Je suis déjà sur le point d'être condamné à mourir. Mais l'ennemi, le prince de ce monde, n'a rien à me reprocher. Mais biso ba chrétien. Mokona mokolo, Satan za ko accuser biso. Mokona mokolo, Satan za ko reprocher comment? Satan za ko accuser biso liboso na Nzambe. Pourquoi? Parce que tous autres qui la porte, parce que azo a accès na bon moyen na biso. Satan aza ko régner na kati ba vie na biso pe na mitema na biso. Alors que biso et sengeli nde Nzambe a régner na kati na biso et sengeli nde Nzambe a oume na kati na biso. Membala mingi tozo mona Satan aza ko régner na kati ya mitema na biso. Biso tozo tike la Satan place. Chaque fois tozo ko accorder na Satan place na bon moyen na biso. Alléluia. Toza ko accorder na Satan place ya ko va na biso na nzela batitide na biso na nzela ba volonté na biso na nde na utu ko énumérer awa na nzela ya mitema na biso na nzela ya ba pensée na biso. Alors esenge na biso tozala na compromis na façon na biso ya ko suivre Nzambe na façon na biso ko suivre Nzambe toza na ba compromis tozali batu oyo Monguna aza ko s'introduire facilement na kati na biso. Toza ba chrétien mais monguna aza ko s'introduire, c'est-à-dire aza ko s'implanter facilement na bon moyen na biso. Pourquoi? Parce que biso tozo tikela accès. Mais c'est que ba ke monguna akoki ko posséder biso ba Nzambe te. Monguna akoki ko zwa biso akoki ko za la propriétaire na biso te. Mais toyeba ke monguna akoki ko faire perdre biso nzela Nzambe. Monguna jamais akoki ko posséder biso parce que biso et c'est que tous à la posséder na molimo santo na Nzambe. Mais monguna azozo accès na bon moyen na biso na nzela ba pensée na nzela maloba na biso na nzela ba action na biso toza ko poser na ba acte na biso toza ko poser na nzela makanisi na biso monguna aza ko faire perdre biso nzela Nzambe. Monguna aza ko écarter biso na nzela ya plan ya Nzambe. Nzambe aza na plan merveilleux pour na biso. Nzambe aza na plan merveilleux pour na mokili oyo. Nzambe aza na plan merveilleux pour na Congo. Membala mingi biso moko tozo pesa Satan accès tozo pesa Satan place na motema na biso na nzela batitide na biso. Esenge toyeba ke mbala mingi tozo pesa Satan monguna nzela to accès na ba vie na biso toza ko retarder o ezali ba bénédiction bo moyen na biso. Mbala mingi tozo poussa makanisi biso mabe en dehors ba Nzambe toza ko retarder même délivrance en mboka na biso toza ko retarder même délivrance ba vie na biso toza ko retarder loboko Nzambe ko sana ba vie na biso. Alléluia. Nzambe za na plan merveilleux pour na biso tozo mona makambo ko komsa matin na ba vie na biso. Pourquoi? Parce que biso moko tozo faire régner ennemi na kati ya ba vie na biso na place que to faire régner Nzambe na biso. Mais ceux qui tozu conscience ya ko reprendre ba molimo na biso ko tiango et dépendre na Nzambe et dépendre na makambo ya Nzambe. To remona ba délivrance ko s'opérer na ba vie na biso. To remona délivrance ko s'opérer na mboka na biso. Na tamu na ka to mona ki na kati na Bible non?
Tout le monde a la Bible. Bamboka ebele zaki na moumbu wa satana. Bamboka ebele zaki na ba difficulté. Na bamboka ebele na kat na Bible. Et soit qui délivrance, c'est pourquoi? Parce que peuple a se mobilisé qui kocha makanisa e panzambe, ko lela nzambe, kotani sanzambe ke nzambe. So ki yo salite na mboka na biso, toko za na pasi nzambe so salite na ba vie na biso, toko kamwa mate. Bat na Bible bazaki préoccupé. Ya kocha makanisa bongo pa nzambe. Mais biso lelo ba chrétien, to bungi idéologie bien, to komi dépassé, to komi ko sala netike, to perdre temps na biso na makambo oto kozula mo résultat te. Mais nzambe azo senga na biso, to permettre na monguna satana te. Arranger biso derrière ye. To komi ranger derrière ennemi. To komi mis derrière monguna. Monguna komi kozwa place. Na motema na biso monguna akomi ko kipe ba titite na biso monguna l'ennemi akomi ko kipe ba pensée na biso akomi ko zwa place même na ba action na biso yango wana tozo vivre le boko nzambe te yango tozo mona ba délivrance na biso ko s'attarder tozo mona ba bénédiction ko s'attarder na ba domaine yo soit vie na biso mais ce n'est biso ba nzambe tozo conscience parce que awa totali na Jean 14:30 nzamba lobi na komi condamné ko kufa langa déjà tananga ko kende ke mais le diable n'a rien à reprocher n'a rien à me reprocher ngai mais biso toza reprocher Jésus-Christ est monguna a condamné qui a kufa mais azaki de l'autre ko reprocher na Jésus te Jésus azaki sans péché mais biso par contre toza sans péché te biso toza pour beaucoup de choses pour na ba vie na biso même pour na ba ndaku na biso même pour na mboka na biso toza pour beaucoup de choses monguna aza ko reprocher biso yango tozo mona ke tant monguna aza ko reprocher biso c'est-à-dire quoi aza ko accuser biso biso nzambe moi to mona délivrance nzambe ko s'opérer na ba vie na biso ezate moi to mona délivrance nzambe ko na mboka na biso ezate moi to mona délivrance nzambe ko na ba vie na biso ezate pourquoi parce que toza reprocher na quelque chose totikeli diable accès na ba vie na biso mikolo koyaka na koteaka biso ba malédiction ezo uta na batu na ba malédiction ezo uta pa nzambe ba malédiction ne se uta pa batu te ba malédiction se uta pa nzambe ye moko tant tozo pesa accès na diable na bomo na biso bande onanga esenge to yeba ke nzoto na biso ezali temple ya Saint-Esprit esenge to la préoccuper na makambo ya nzambe alléluia botila nga ba j'aime belé ce qu'il faut na continuer alors toke kotanga na Jean 12 na Jean 12, 31, 32. Ah, na Jean 12, verset 31, 32, c'est maintenant qu'a lié le jugement de ce monde. C'est maintenant que le prince de ce monde va être jeté dehors. Et moi, quand j'aurai été élevé de la terre, j'attirerai tous les hommes à moi par ses paroles. Il indiquait de quelle mort il allait mourir. Mais c'est maintenant qu'a lié le jugement de ce monde. C'est maintenant que le prince de ce monde va être jeté dehors. Et moi, quand j'aurai été élevé de la terre. Et ce n'est pas tout élevé nzambe na bomo na biso. Biso toza ko élevé nani. Toza ko élevé nani na kati ya mokili oyo. Toza ko élevé nani na ba vie na biso. Lelo tokomika ko élevé diable. Tokomika ko lobela beaucoup plus mabe. Tozo soit tamuke pona kolobela bolamu nzambe. Tozo soit tamuke pona kolobela bonté nzambe. Tozo leksa beaucoup plus na biso kaka na kolobela mabe. Motema na biso e komi mabe. To komi tenté ya koloba kaka mabe. To komi tenté ya ko souhaiter kaka mabe pour les uns les autres. To komi tenté ya koloba kaka mabe. Mais ce n'est na bon na biso to eleva kapé Jésus. Ne senge na bomo na biso to elevaka pe Jésus na kati ndaku na biso to elevaka pe Jésus na kati mboka na biso quelque chose ba problème zo na kati mboka na biso to zwa ta ya ko elevaka Jésus na kati mboka na biso. Satan zo ko séduire biso, Satan azo ko tia biso na distraction, Satan azo linga mokona mokolo ye aume na kati na biso mokona mokolo Satan azo linga ko régner na ba pensée na biso mokona mokolo Satan azo linga biso to élever na ba vie na biso non biso to benga mi po to élever nzambe. Tobenga poto elever nzambe na bandaku na biso. Tobenga poto elever nzambe na makambo na biso toza kosala. Motema na biso eza kopesa accès na diable. Alléluia.
Nzambe na likolo Jésus-Christ de Nazareth oya biso sauveur oya biso Seigneur asa longa ki mokili oyo. Alléluia. Asa longa ki mokili oyo. Ennemi akoki ko empêcher biso ko élever Jésus parce que Jésus-Christ asa longa ki mokili oyo na makambo nango. Satan koyi ko empêcher biso bana Nzambe biso batoto komi toza ba chrétien to komi empêcher ya ko élever Jésus na bomoi na biso to komi empêcher ya ko kumisa Nzambe to komi empêcher ya ko adorer Nzambe ko lalisa makamezo ekana mokili oyo. Satan zanaka pona ko séduire biso. Alléluia. Toki botanga na acte 5. Na acte 5. Na acte 5 verset 3 à 4. Na verset na acte 5 verset 3 à 4 Bible biso. Pierre lui dit, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu aies menti au Saint-Esprit et gardé une partie des prix du champ? S'il n'avait pas été vendu, ne te restait-il pas, et après l'avoir vendu, n'avait-il pas le droit de disposer du prix? Comment as-tu pu former dans ton cœur un projet pareil? Alléluia. Totani awa histoire ya acte 5, 3 verset 4. Tozo mona ndenge nini Satan azoya ko remplir motema na biso na ba mensonge. Tozo mona ndenge Satan azoya ko tia biso ba milimi mabe. Awa toyebi histoire ya Safira na Ananias. Ba yokana ka ba pesa na ka mobeko na communauté na bango o nyonso ko teka biloko na ye. Aya nango nyonso na lisanga na bango na prix réel. Po baeba ko kabola parce que ezalaki bongo. Mais tomoni awa Ananias na Safira bazalaki séduit. Satan ki ko séduit motema na bango. Baye ko kosa. Bakosi ba porte Nzambe, bakosi conséquence na ezalaki nini? Bakufaki. Bakufaki pourquoi? Parce que Satan a séduit ça qui motema na bango. Satan a séduit ça qui bango. Balo ba vérité te na o ezala ki compromis na bango, na o ezala ki accord na bango, na o ezala ki eloko ba yokana ki pona bango ke soki ba teke eloko mutu na mbongo na etanga ko sala eloko aya nango po ba kabola. Ndeko nanga Satan zo ko séduit mitema na biso. Mbala mingi tozo sala séduit. Awa toyoki ba nani ba disciple ba lobi awa ba lobi na Ananias babi pona nini Satan a séduit motema na bino à tel point que boki no kosa pona nini Satan kosi bino nde onanga mbala mi toza ko entretenir ba masumu na kati ba vie na biso tozo kati ko eza lisuma muke non lisumu nyonso epa Nzambe eza lisumu. Lisumu insignifiant ezate ya muke ezate nyonso eza lisumu ekoki komema liwa soki ememe so ata liwa ya nzoto te mais omema liwa na ba bénédiction na biso na makamu na biso. Awa tomoni ke Satana na soki Safira na Ananias bakosi balobi te prix oba ezaki nango terrain na bango moko mais bakosi balobi te totekaki yango na prix oyo boy mais tozo mona ba porte ba pourquoi Satan kosi motema na bino. Donc cela veut dire quoi? Mbalami to sala pe masumu ezalaka biso te ezalaka nde monguna mutu akosaka biso mais monguna po akosa biso monde totikelaka ye accès. Tant monguna azoba no likambo moko yo moko mona conscience pesa mabe mais yo moko o entretenir ango o tikeli accès à sala. Awa tomoni ke Safira na Ananias bango moko mwasi no bali ba yokanaki balo ba ke no to ke no ba prix oyo donc bazala ki conscient na lisumu azali ko sala donc na conscience na bango ba ke bazo kosa mbalami tozo sala masumu na conscience na biso moko. Alors tant tozo sala masumu na conscience na biso to yeba ke eza ko produire liwa ata ya physique te mais liwa ya ba bénédiction na biso toza ko retarder ba bénédiction na biso toza ko retarder bénédiction na biso. Pourquoi? Parce que toza ko entretenir o ezali misala ya diable o ezali tozo benga ngo peut-être lisumu muke nde onanga lisumu muke ezalaka te nyonso eza lisumu na miso ya Nzambe. Toza ko permettre na moyini Satana akotisa accès na ye donc azana accès na motema na biso na eloko tozo benga les petits péchés. Non, lisuma muke ezate ndiko nanga. Et c'est que toyeba ke tant o tozo leka yango ezata mabe to komi distrait. Makamsu ozo sa na tout autour na ozo mona ngo eza na important pour na ozo mona kaka bon eza normal nde onanga eza normal te.
Ndeonanga, eza normal te. Et ce n'est pas la Satan barrière. Biso tozali temple la Saint-Esprit de Dieu. Mais tozo pesa accès na diable biso moko. Nanzana ba penser na biso. Nanzela ya ba maloba na biso. Satan zo wume na kati ya mitema na biso. Azo zwa place, azo vanda. Tozo zwa même pas ta ko confesser ma soum na biso. Tozo zwa même pas ta ko se repentir. Mais heureusement pour na biso, Nzambe, alobi. Le prince de ce monde vient et il n'a rien à me reprocher. Biso ba Nzambe, c'est que baki monguna azane loko ko reprocher bisote. Mais monguna ko reprocher bisote tant nini, tant ou bisote ko soit conscience, ya mabe otozo sala, peto renoncer nango, peto yamboli yango, peto lobi Nzambe. To ngisu ko pesa diable accès na bomo na bisote, to kangeli porte. Mba mi tozo sa makamzu, yozo mo ngeza makama mike, mais ezade eloko, eza ko freiner bénédiction na yo, eza ko attarder, eza ko retarder lobo kwa Nzambe et ça na bomo ina yo. Alléluia. Toki otanga na Ephésiens 4. Na ebite soki naza ko se faire comprendre. Alléluia. Tozo tanga na Ephésiens 4 verset 27. Bible biso. Bible na biso. Et ne laissez aucune place, que le soleil, que le soleil ne se couche pas sur votre colère et ne laissez aucune place au diable. Ndeonanga, totika place na diable te. Diable azo sala ba manœuvre. Diable azo sala biso distraction. Azo linga, to chérir. Ba makambo tozo kasaka eza lisumu te menzo eza lisumu po ye a régner na kati na biso po a retarder o ezali ba bénédiction na biso. Nzamba zali prêt ya ko bénir biso. Nzamba zali prêt ya ko pambola mabota na biso. Mais toza ko tika na kati na biso lisumu e umela. Ndeonanga tozo kata ko se repentir. Tozo kata ya ko renoncer na mabe na biso. To lala kana masumu te. To lala même kanda oyo ndekonanga. Tola kanango te ndonanga soki o se rendre compte que o sali lisumu ata na nzela ya kanda ndonanga senga pardon. Mais mbalami yozo sala masumu ozo négliger bien je m'en fous et ça ni eza lisumu o entretenir ngo ndonanga ekoki ko bloquer yo balobi toti que la diable accepté et lo comme sous oyo zo monake eza mukie to eza nango eloko mo eza na valeur à lisumu te na miso Nzambe nzoka kaka eloko mukande ya ko bloquer yo. Pourquoi? Parce que toti que li Satan accès na bomo na biso mbalami tozo désobéir na Nzambe d'une façon ou d'une autre. Tozo sala masumu tozo bebisa o ezali plan Nzambe na kati ya makambo na biso. Oyo nyonso tozo lokola idole na vie na biso eza ko bloquer loboko Nzambe sana bomo na biso. Léo tozala ba idole mingi na ba vie na biso ndo nanga ba otu nanga idole ezani mando nanga eloko yo mesaya ko sala mokona mokolo wana ekomi idole pona yo eza ko bloquer yo tango yo zo temps na yo ovandi ka kozo critiquer batu ndo nanga ekomi idole pona yo tango yo zo temps ya ko sala ba critique o ezali destructive na vie ya batu ekomi idole pona ondo nanga il faut ko se débarrasser nango tango yo zo temps na yo ya ko loba kaka mabe pona batu ekomi idole pona yo tango yo zo temps ya ko tonga batu ekomi idole pona yo tango yo zo temps Alléluia ya ko loba kaka mabe pona batu moko songolo ekomi idole pona yo régulièrement tango zo sala ngondo nanga ekomi idole pona yo ozo bloquer loboko ya Nzambe oza ko wumisa oza ko bani ko entretenir diable na bomo na yo azozwa place eko koma marque na yo ndeko nanga. Alléluia. Mais ba ipsi biso awa esengeli makambo ya Nzambe yango nde ewumela na kati na biso makambo ya Nzambe yango nde evanda na kati na biso makambo ya Nzambe. Alléluia. To wumela na kosala ba débat ta pona makambo ya Nzambe. Tozo sala ba débat o ezali inutile o eza ko produire biso ne lokote au contraire ezo poussa biso musika na Nzambe. Mbala mingi tozo wumela na kotonga mbalami tozo wumela na kosala ba discussion mbalami tozo sala ba débat moko o eza ko produire le côté toza ko sala ke présence à diable yango ndeza ko mata o ya Nzambe na bomo na biso eza ko kita connaissance à Nzambe na bomo na biso eza ko diminuer mbala mingi tozo wumela kana ko makambo eza contraire o eza contraire na bomo ya bana ya Nzambe. Biso batoto benga mi bana Nzambe biso batoto zo luka ba délivrance na vie na biso biso batoto zo luka ba délivrance même pona mboka na biso to wumela na koloba malamu
mbala mingi tant tozo lekisa tan na biso na kolobelaka makambo ya batu tozo pesaka même ba fake news likola bakombo ya batu ndeko nanga tozo kimisa présence ya Nzambe na bomoi na biso tozo poussa mosika loboko ya Nzambe na ba délivrance na biso kokanisa te ke tant yozo vandela kombo ya batu ezali lisumu te eza lisumu munene eza ko bloquer même bénédiction na yo. Hallelujah. Eza ko bloquer bénédiction na yo. Ndeko nanga tango yo lamukaka banda tongo tiokenda kolala olekisaka tana ona koloba nini olekisaka tana ona kosala nini tokomi beaucoup plus na kolekisa tana biso ebele na makambo oyo eza même pas ya biso na makambo oyo biso tokozula ta solution te na makambo oyo conseiller ta biso te sko makambo ya Nzambe komi mukie eza na bato mosusu ezosala nga pasi au moins ata mosusu na place ya prière azoloba master toluka nzembo toluka mbongo toluka la makambo Nzambe komi pasta ndeko nanga makambo Nzambe komi pasta na vie na yo bato mi bakomi mona ke makambo Nzambe komi pasta mpona bango bato mosusu to bazobenga bango baya koyoka liloba Nzambe bakomi koloba toluka mbongo me banda mpe koluka mbongo banda kala osozwi yango ozwi yango te parce que yango nde etondi na motema no place ya Nzambe eza susu te ntango place ya Nzambe eza susu te possibilité pe ya kokimisa bénédiction Nzambe na bomoi na yo ekomi ebele. Pourquoi? Parce que makambo oyo ekobotela yo bénédiction te yango ezwi place na bomoi na yo yango ezwi pe temps ebele na bomoi na yo mais makambo oyo ekoki koproduire ba bénédiction epa na yo ezwi temps moke. Combien de bato combien oyo tozali na kati mokili oyo tokomi kolekisa temps na biso na kotalaka ba video oyo eza kopesa ta litomba te ndeko nanga to triarata ba blora ko talas combien botala nga lelo nde nazo te ya bino toza combien na live toza mukie parce que ça m'a malamu mama Nzambe mais il suffit kara baloba indie mapata kuna wera vibisi litama tala nde ba osopana donc tozo zwa tana biso na makambu oyo ezopesa biso bénédiction te yango pe ba bénédiction ekomi musika na biso. Nazoteya toza combien? Nazoteya toza combien? Ba pasteur bazoteya liboso ba pasteur bazoteya kuna na ba page na bango bandimi baza combien? Combien de bato bazolanda liloba? Mais place bazoloba indie kuna kutu babwaki biloko na libanda indie kuna kutu basali eboy indie mapata kuna wera zuli mbanda indie kuna kutu bala tala ndenge bato bakosopana ondie banzoi. Mais mbala tozo sala makambo wana na bato bazoloba indie na bilo bato bozoya ko répondre na indi wana place ya Nzambe eza wapi toza ko retarder ba bénédiction na biso tokomi préoccupé na makambo eza inutile mais makambo ya Nzambe temps eza susu te babenga biso ka tosala prière à 1 heure du temps et comme fatiga pona bato ba prière à 1 heure du temps botika ngana kilo lukalar nanga mais bando banda ko lukalar ngo ya yo oso komi na combien? Mais prière peut-être à 30 minutes kaka oyo peut-être Nzambe na yo alinga poussa yo liboso na ye alinga pambola yo et comme fatiga pona yo ndeko nanga ngai naza ko réconcilier peuple de Dieu na Nzambe ngai naza mosako na Nzambe na koya ate pona loba yamba bénédiction au moment où bénédiction eza na ngote Nzambe va pambola biso azana besoin à réconcilier biso na ye to koyamba ba bénédiction Nzambe na désordre te Nzambe pe ko yebisa mosakoli ke non Nzambe alinga pambola yo mais sengela kuta yo lo lenge ni oza ko entretenir ye na bomoi na yo soki Nzambe kutu oza ko entretenir Satan na bomoi na yo ata mosakoli a prophétiser ki pona yo oko retarder bénédiction combien ba retarder ba bénédiction mo basakoli ya batangu ya ba loba mais makambe kokisama te pona biso moko to chéri ba masumu na kati ya mitema na biso ngape naza mosakoli ngapenza batima bana kati na pona prophétiser pona bato mais na ko sala rango te boyamba te bobongisa nanu to bongisa nanu Nzambe azana bezo to bongisa nanu. Hallelujah. Toke otanga na Galate boti nga ba jeme belé soki bozo sepe na matea oyo. Hallelujah. Toke na Galate 1 verset 4. Bible sibiso awa. Il s'est donné lui-même pour nos péchés afin de nous arracher à l'actuel monde mauvais conformément à la volonté de notre Dieu et Père.
À qui soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Bible si biso awa, Nzambe na biso, Jésus-Christ de Nazareth, il s'est donné lui-même en sacrifice. Il s'est donné lui-même pour nos péchés, afin de nous arracher. Alléluia. Na monde o eza mauvais. Nde onanga, mokilo eza mabe. Yesu Masiya, ami pesa ki mbeka pona ye na vie na croix pona biso to bika pona yo nanga ndeko nanga to za la béni pona yo nanga to vivre le beau kwa Nzambe. Mais pourquoi tozo vivre le beau kwa Nzambe te? Siècle o eza mauvais. Biso te tozo kola makambo tozo mona lelo to koki ko mona ngo to bazali ko mona ngo te esa la pasi. Mama tant yozo lakisa bolumbu na yo na ba vidéo. Papa tant yozo sala buzoba na ba vidéo. Biso tant tozo kola makambo tozo mona lelo ezala kite. Mais babi na biso Jésus Christ akufa ki pona siècle oyo eza mauvais. Mokili oyo eza mabe ni tozo yoka ni tozo tala. Nde onanga na mutu asali likambo na mabe na yo mto pese sans akene kotala ngo yo na yebo komi ambale na saki moko. Parce que yo osali accès ya diable kota na bomo ina ore balibi to sumu kaka na misu na biso na matoi na biso na maloba na biso mbala mingi yo zo tala eloko eza mabe eza propreté yo po pesi accès na diable mbala mingi yo fungoli matoi na opo yo ka iska bazo tonga bato iska bazo critiquer batu yo po sali accès na diable ozo pesa no matoi na ona koyoka nini ozo pesa misu na yo na kotala nini ndeko nanga biso tamu tozalaki ko kola téléphone à pambo po yambango ezaka ba téléphone ya poste il faut tout na papa ezo sonné na yamba mais bozo comprendre que siècle oyo komi mabe toza même pas na moyen ko tala bana na biso toza même pas na moyen ko contrôler bana na biso ba téléphone na bana komi na ba code biso le tozaka na bandako ba parents na biso d'ailleurs ko téléphone na code ozalate parce que ba portable ezalate le deux comme soni kota la TV na bana sika moko le deux comme soni kota la théâtre na bana nga na taka ba théâtre te na mi pesa discipline na nga ko sumu kate na nga ko tia accès na diable te na vie na nga siècle comme mabe makambo ni c'est normal te comme na normal et c'est to comprendre que mokili comme mabe ndeko nanga mbala mi biso tozo sala accès na bomo na biso na makambo wana toza ko retarder lobo kwa Nzambe tozo umena kotala ba théâtre ezo pesa conseil te tozo umena kotala ba film o ezo pesa conseil te tozo umena ko yoka makambo oyo ezo ko pesa conseil te to komona lobo kwa Nzambe ndé na vie na biso to komi na distraction tozo li la Congo pasi mais tozo kotisa nini na bomo ina biso bande onanga tozo kotisa nini tozo kotisa nini biso tozalaki le tozo kola haleluya otali kaka théâtre boye moko zui conseil oyo mama koko pesa yo te otali mission boye ozui oyoki oyo peut-être papa koko pesa yo moko terminer lelo tokomo l'exata na tsona buzoba mais tozo de la pasi et bela bata o tozo l'exana buzoba ezali ta o to lukelo nyanzame pona mboka na biso yo zo mona makameza normal na vie na yo ndeko na nefsa yo nyoso zo mona zo marcher te na vie na yo eza normal te parce que plan ya Nzambe na bomo na biso ezali to za la béni tant yo zo mona relation moko boye majeure na vie na yo e katani subitement comprendre que eza misala ténèbres o mona ngo normal ozaki na ba faire mo boye fa ko sala e simbité o mona ngo normal nanda kuna yo moni lelo malaria lobi typhoïde lobi libumu pasi o moni yango normal eza normal te Satan zo séduire yo Satan zo distraire yo pour mona kenyo c'est normal nde noza na malaria naza na malaria mikolo bangungi moite o moni yango normal te muto atambwisama na molimo santu akomona oyo nyonso ezali na comment eza contre la volonté de Dieu il faut mona yango anormal maladie eza ya Nzambe te mais Bible esi so tango biso bana Nzambe to bele to bika au nom de Jésus Christ mais tango yo moni maladie se présenter na bomo na yo telemelango na beta myo isolo nga mobile nanga sa yebat mobile nanga akoma tema bando nanga nga naza nga trop spirituel mobile nanga akoma soki kaka likambo muke na bi ya no we komi attaque faut to attaquer o mona bia patalo yo nyoso kaka attaque nga bi wiyo ces attaques ndo nanga Satan yeko kovanda na kati ya mtema na biso ataisa biso ke nyonso eza normal pozwa temps ko prier te pozwa temps ko adorer Nzambe te pozwa temps ko tanga Bible te ozomona nyonso eza normal te nga na mona nyonso normal te nga mobali nanga sa yebanga soki na moni ka malaria se répéter trop nga bi ya no eza sous malaria normal to ekomi attaque mapata yo nyonso kaka attaque oui
namonaka nyonso ekomi atake mpo epusanga liboso ya nzambe namonaka nyonso ekomi atake mpo naluka elongi ya nzambe namonaka nyonso ekomi atake mpo napusana liboso ya nzambe nde onanga ntango ozomona makambo nyonso ezoleka tout autour na yo ozomona yango normal okozwa ta ya koadore nzambe te okozwa ta ya kointercede te okozwa ta ya koluka elongi ya nzambe te okozwa ta ya kobenga ata paster abondela mpo na yo te me nde onanga ntango ozomonake makambo ekomi makambo nyonso eza korepete na vi na yo ekomi normal te nde okoyoka mposa nzambe mais satan aye kotia biso distraction nde nga namona nga nyonso ya normal nga ata nayoki estomac passe namoni yango déjà normal na bani déjà koatake yango nom de jésus namonaka na nga nyonso normal te pourquoi parce que nalingi te na chérir eloko moko donc ezwa accès na bomoi na nga ndeko na nga ntango yo ozomona échec na vie na yo ntango ozomona ozalaki na relation moko ekatani ntango yo ozomona na ndako na yo mwasi azotosa yo te to mobali na yo akomi indifférent mona yango eza normal te pusana elongi ya nzambe mais yo ntango ozomona makambo wana nyonso ozokipe na yo kutu te te ekoleka nango malaria amela no kaka kisi boni bamela mpe kisi ya malaria mpe babika te esengeli tozwa conscience ke nzambe nde esengeli awumela na kati ya bomoi na biso tobanda komona makambo spirituellement satan distrait biso tokomona yango normal moyo toluka elongi ya nzambe ngai namonaka na ngai nyonso normal te ngai kaso namoni eloko moko ça ne va pas na vie na ngai na bande yango déjà prière parce que nalingi nanga satan distrait nga te mais lelo tokomona makambo nyonso normal nde ona nga wana ezali distraction ya diable mpo yo pusana liboso ya nzambe te mais nzambe aza na plan merveilleux mpo na biso nzambe alobi tozala bonne santé nzambe alobi barelation mpe ya malamu eutaka mpe mpa nzambe ntango yo ozomonake barelation na yo ezobeba mona yango déjà normal satan aza contre progression na yo satan aza contre élévation na yo bato mosusu bapambwamaka na nzela na barelation mais ntango yo relation ezobeba ozomona yango normal yanga kutu nini akende na ye soki alobi sininga te esa nini yakanisi nini yango te omoni yango normal mona ke satan asa zwi accès na vie na yo alinga bloke yo na bénédiction moko boye tozotikela diable accès na bomoi na biso na place toluka délivrance ekoya na bomoi na biso nde nini naza na kotanga liloba nzambe yo moko kokomprendre ke likambo nazotanga oyo nzambe alobaki likambo boye mbala moko se corriger mais ntango yo ozomona nyonso normal nde onanga ozwa ta koprie nde nini mpo na koprie ne fiskinaire ekomi ebele mais toza na temps ya kokritike baartiste tokomi na temps toza na temps ya kokritike bapoliticien toza na temps ya kokritike bavie ya bato mabala ya bato même elateli ya bato ntango biso tokolaka estce nga pena nde navandi boye nazwaka ata na nga na bana kodiskute yango elamba nalati eza combien bomwa teke eza distraction mais ntango yo ozozwa ntango ya kodiskute oyeba pri ya elamba motu wana alati yo sikoyo vi na yo sikoyo halleluya eza distraction eza misala ya diable ntango yo ozozwa ntango ya kodiskute alati nini lelo lelo makiage ezalaki mabe ezali accès mobimba oyo okotisi lisumu moke mpa nzambe eza te nyonso eza lisumu ntango oza koentretenir yango oza koretarde loboko ya nzambe esa na bomoi na yo ndeko na nga eske makambo tozomona lelo makambo tozomona lelo ntango biso tokolaka ezalaka eza so normal te na place totala makambo ndenge ezoleka tout autour ya bana biso makambo ebele ezoleka tout autour ya éducation ya bana biso tout autour ya école ya bana na biso tout autour ya environnement na biso to comprendre que eza normal te mais tozosala eloko te esengeli ndaku parent nyonso abana kointercede ta mpo na bana tokomomona makambo nyonso bana bazosala ekomi normal te eza nango monde alelo ya wapi parce que totangi kuna Bible lobi nzambe na biso a se sacrifiaki pour racheter biso na siècle présent oyo ezali mauvais siècle oyo eza mauvais par rapport à quoi par rapport à comportement bana biso bédication bana biso ba comportement oyo tozosala bandako na biso na mibali na biso na basi na biso yango ande siècle présent oyo eza mauvais mais sikoyo tozosala eloko nini tokomi koapplaudir yango sikoyo tozoluka babénédiction bénédiction koya nde nini na ntango tosala badeba na makambo ekobénir biso tokomolekisa ta na makambo ezomodire biso davantage biloko kasi Congo eza modi kaka mpo na ye groupe moko songolo Congo eza modi en général mpo na biso mpe éducation na biso tozoteya bana na biso nini mpo bana na biso bango nde bazali Congo alobi halleluya
Mutakala ya maman to ya papa eza sous l'importance te. Kolakisa nzoto libanda eza nango susu na makambo ezalaka somo eza sous somo te siècle présent yango wana. Mais balobi to umela na koluka nzambe. To umela na koluka nzambe toza na besoin de délivrance na ba vie na biso. Toza na besoin de délivrance pour na mboka na biso. To comme mona makambo so normal. On se zoleka tout autour na biso comme normal. Ezali séduction à diable. Et c'est que kobanda lelo ndenge nazo te abilo lelo to bana komona ke nyoso eza sous normal te mona ke eza diable nde onanga ozo mona ne so normal non Satan lingi ko réunir na kati ma vie na biso pour retarder bénédiction nzambe nzamba bengi biso na makama minene mais to komi trop bas ata tozo sambela mais to komi trop bas eza ba chrétien mingi azo te aliloba mais azo sepane ko tala makambo yo ezo kotela ngo accès diable na vie na ye non lisumu bakima rango lisumu baboya rango toza parfait mais Paul alobaki nazo courir vers la perfection to luka to koma to za na perfection to kima mabe est-ce que bazo tonga muninga mwasi ko chama to ite ko bakisa te po pe ba ko tonga yo mutu azoya kotonga mutu epa na yo ndenge kobima pa na yo ate mpe kotonga yo mais yo kotisi accès à diable na vie na yo tokomona makambo nyonso normal o te eza monde alelo par rapport à qui par rapport à quoi Jésus-Christ alobi a se sacrifié qui alobi Satan le diable de votre ennemi est descendu vers vous mais ba oya ngai na ko attirer bango na yebi te soki na tanga ki on a passage oyo alobi mais ye a ko attirer ba oya ye ba homme oya ye vers ye tozo na tirer vers Nzambe na zana liloba tozo le ki Satan na ko tonga tozo le talabande onanga Nzamba lingi biso Nzamba zana besoin kango la biso Nzamba zana betala mboka na biso to ba vie na biso ekoza po la délivrer et c'est ngai biso bongo d'abord to banda la délivrer mentalement to banda la délivrer spirituellement Satan régné na mitema na biso Satan vandeli biso to bimisa et c'est ngai mutu na mutu ayeba ndenge ni yakotisa Satan na vie na et pas Nzambe lisuma mukeza te nyonso eza munene nyonso eza ko bloquer loboko Nzambe nyonso eza ko retarder bénédiction na biso na mutu ayibi $100 na mutu ayibi $1 en Amérique bazalaka rapini pour dire que lisuma muke ezate suma munene ezate tango yo zotonga na mutu azotonga azoyelo makama kotonga na yo mutu ozoyoka bosali lisumu kaka ndenge moko tozopesa naloba nini accès na diable na bomoi na biso tokanga baporte na bavi na biso tozo la bénédiction mais toko vivre bénédiction ndenge nini toko vivre bénédiction ndenge nini atoza béni mais Nzamba linga mema osusu pio mais osuki ka wana bando zaki béni na niveau wana ozo mata susu te mais tala sika ni quotidien be na vie na yo tozwa conscience alléluia Nzamba za besoin à délivrer biso eza masumu na biso nde eza ko séparer biso na progression ya Nzambe Nzamba za na besoin à pambola biso Nzamba za na besoin to ke biso Nzamba za na besoin à kangola biso siècle présent oyo eza tellement mabe monguna dominer siècle oyo na nzela ba biloko tozo mona na nzela ba biloko tozo yoka ngala baka internet oyo eza 4e monde eza monde moko donc on est quand même 2e monde eza monde à ténèbres tant que tozo kola ba internet ezalaka te mais Satan zalaka na yepe 2e monde misala diable ezalaka nango mais 4e monde oyo tozo mona makambo oyo tokoyi komona te mutu mususu akoya na internet awa alobe yo afingi yo mais na boya kofinga yo te to comprendre que eza 4e monde na kati na monde oyo toza lelo awa respect eza susu te mwana ya 20 ans na mwana ya 30 ans na mwana 40 ans azoyeba na su te mwana 50 ans mwana ya 10 ans avandeli kombo ya mama 50 ans lokola muninga na ye soka bandi ko critiquer mama 50 ans okasi bazali camarade moko bazali ba camarade tozo vivre na siècle oyo eza mabe siècle oyo eza dominé na monguna mais bayebisi biso il y a aussi les pires à venir. En dehors, il y a ma kamoto zo vivre le pire et koya lisusu. Mais biso bato toza na Nzambe, to lingake
nzambe awumia na bomoi na biso to pusa na liboso ya nzambe na nzela na kosambela na nzela na koyoka liloba na nzela na koadore nzambe tozoyoka nini mokona mokolo tozotala nini mokona mokolo lelo balangi ekomi facile tozokotisa diable naza na maloba na biso ndeko na nga to se concentrer beaucoup plus na bonté ya nzambe eno na makambo ya monguna azali ennemi na biso monguna azoya kodistraire biso monguna azoya koséduire biso. Alléluia. Tu comprends que makambo nyonso mabe ezouta na kaka pa Satan le diable. Makambo nyonso ya mabe o eza tout autour na yo yeba ke eza yango ya nzambe te. Makambo nyonso mabe eza Satan. Tant yo tongaka wana yeba ke eza Satan. Tant yo critikaka baninga eza Satan. Tant yo ndimaka mutu te eza Satan. Ovandi no ka wana okozwa ata na obanda tongo tipo ke no kolala. Tant vous 10 minutes d'adoration au sali en côté. Mais aujourd'hui peut-être 2 heures du temps bando vandela qui combo bato. Alléluia. Tozo pesa accès na diable. Na makambo peut-être yozo mona normal, mais ça normal te. Toza na besoin te. Ya gotik la diable ennemi accès na bon mona so azo bloquer biso. Toza na besoin toza la béni, toza na besoin to mona délivrance. Alléluia. Est-ce que tu es baqué attention à diable na vie na biso, attention à ennemi na vie na biso ezali pona ko bloquer biso ba bénisso nzambe. Yo zo mona ke ndongo vandwa na oza normal, nzamba zo mona normal te. Vie na ndongo zo mena ngona iba ke za normal te. Et c'est que nous soit conscience que ndongo vandwa na o mitali o tali gauche droite, o tali nde makamni zo simba te mona ngo déjà za normal pi banda o lukelu nzambe. On ne se zo koma na vie na yo mona ngo déjà eza attaque. Alléluia. Lelo batu mingi bazomona ke ata na sambe na ngate nzamba kozwa soin na nga nzamba kozwa soin no epa wapi. Alléluia. Ote bon ata na sambe na ngate nzamba ebite na omona pasi nzamba ebi kozomona pasi otiko pe na pasi na wana lelo batu mingi bakomona ke no nzambe ayebiti nzamba ebisi taso na ngai te nzamba kosala kaka eza faux yo moko zwa conscience na yo banda ko lukelo ngya nzambe banda ko leksa tano mingi na makama ngai na ndaku na nga bana nga bako témoigner nga natala ka n'importe TV ya pamba eza na ndaku so ikaka eza information peut-être natali et puis na ba YouTube na nga na pona ka biloko kotala natala ka nga soki naza na temps libre Loana tana nga ba documentaire ko na ngana nga makambo lamba nazo tana nga ba mboka mususu ndenge ba liaka ndenge ba lamba ka bilo na bango ngana koka ko vandela ba théâtre te na ko po tozo te ya masute oh nous na moni ke ko betsa nga libaku na ngana nga kota même mission ata be mission mususu oyo bazolo bela mboka nyoso eza ngo ya kopesa kimia te mala bo zape na yo ndeko nanga eko coûter yo combien zwa tana yo intercéder toza na souci ya mboka intercéder pona mboka oza na souci ya libota na yo intercéder pona libota na yo poto mona loboka nzambe lelo batu mingi ba mitie na mitema na bango to banda ko sambela pe bandaka na to mona pe loboka nzambe te tendo nanga Satan dem taye ko distraire yo po mona ke prière eza sous nguya te Satan dem taye ko séduire yo po mona ke ba prière ba pasteur eza sous na puissance te tende konanga. Et si gagnons sur balobaka faux dollar ezali, c'est que vrai dollar pesali. Même s'il y a certains pasteurs, même s'il y a certains serviteurs de Dieu, autour ba kelo baza ba faux, ba komi ba escroc, ba komi ba ventrier, mais c'est que il y a aussi des vrais serviteurs de Dieu. Yo ko bungi sa kondima na ote parce que il y a eu un faux serviteur de Dieu quelque part, non? Ko bungi sa kondima na ote parce que mosala nzambe moko a commettre ki lisu moko non. Ye a commettre ma be moko sko yo moko vina yo. On veut bien qu'on s'en parce que les serviteurs de Dieu va décevoir yo, les serviteurs de Dieu va décevoir yo, mais yo moko on a besoin de délivrance dans la vie na yo, on a besoin de délivrance pour la ba na yo, on a besoin de délivrance pour na mboka na place ezali via pasteur wana o ya BBC eku esali yo nini pasteur wana BBC a BBC pour na ye na libota na ye. Ye moko akomi na compromis na nzambe na ye mais yo sikoyo. Et comme il y a l'esquisse, ba chrétien ba lisu ko bonde la te, oh te, to ressemble la te, to tikela ba pasteur o mboka, ba baby simboka. Non. Ba pasteur ba baby simboka te ba mi baby sinde bango moko. Mais parmi bango il y a aussi des vrais serviteurs de Dieu o esengeli o tchape ko ndima na yo.
Oh, na kosambela susu te. Comment na makamba pasteur bazo sana mokilio. Ngapina na longoli posa kosambela. Ndeko nanga. O longoli posa kosambela. Na vie na famille na yo za na likamo te oza na besoin nzamba sala pona pasteur wana. Pasteur wana abebisi kondima na ye pe akotisi malédiction na libota na ye tant que serviteur de Dieu. Yo na pasteur wana famille te. Et si ka pasteur wana zoka ministère na ye yo kozalaka te. Siko ya BBC yo lobi oto kosambela su te parce que ba pasteur ba BBC. Non. Yo luka nzambe. Lelo bato bakomi na esquisse, bakomi kozwa esquisse nde onanga eza ba fausse esquisse. Na kosambela susu te parce que basala nzambe baza sous sérieux te, baza sérieux sous te par rapport à quoi? Soki wana za sérieux te, bato baza sérieux te. Soki ya BBC wana pa BBC. Bon, tondimi kasi. Ba pasteur ba BBC, ba pasteur tolingi bango sous te ba osko yo moko, osko zo luka nzambe na ndako na yo. Yo moko tango talaka ba vidéo na wana esko zakana pasteur wana BBC. Tango yo tongaka, esko tongaka na pasteur wana BBC. Biso toza na compte à rendre na nzambe eno na ba pasteur parce que ba pasteur pe baza ba nzambe te baza batu lokola yo na biso baza batu bakoyi ko koya bakoyi ko pengwa mais bango pe na tango bazaka kuna tango pe ba pengwa kana ndenge na bango pe ba mizongi saka biso pe tango tozo pengwa to mizongi sa pe pa nzambe bibelo bi to se repentir to renoncer na oyo eza mabe. Tango yo zwaka o koti na Facebook o cliquer soki na nini o pende bo cliquaka o koti na ba vidéo oyo eza na sens te pasteur wana oyo azotamba malamu te yemta ko cliquer yo ba vidéo oyo taka tongo midi pokwa pasteur wana mtata elaka yo Satan zo ko servir motema na biso masumu susu la biso moko tozo pesa accès na diable ndonanga soki yo boyi ko tala ba vidéo mabe pasteur nanda kuna ye akoya ko imposer tala ba vidéo mabete tant yo vanda rapona ko tonga tant yo vanda rapona ko critiquer batu pasteur pasaka nanda kuna ye est-ce que pasteur on a mutaya ko sa ke yo tonga to komi na ba fausse excuse oh te en tout cas ngana ko sambela susu te ba pasteur ba BBC mokili ba pasteur a BBC mokili te mokili eza ya nzambe. Jésus-Christ déjà yemo ka lobi asa kufa ki pona biso parce que siècle o eza mabe balobi siècle eza mauvais balobi te que le siècle devenu soki le siècle présent est mauvais à cause de pasteur non balobi kaka ke eza mauvais par rapport à makambo ezoleka tout autour na biso boti nga ba j'aime pour na continuer boti nga ba j'aime s'il vous plaît oye makambo boye batu bi ba sepela na bango te mais essayez to te ya boye pour tous la réconcilier na nzambe na biso. Alléluia. Oh, na kosambela susu te. Na mona penza mutu moko azoloba master to lukala. O eza ba ventir. Ba ventir pendant ko zomona na vie na o makambezo le kamalamu te, na kati ndako no vie eza malamu te, bana na o makambezo le kamalamu te, ne kola bana na yo makambezo malamu te, yo ba bengi yo sambela, ba bengi yo kaliwa na nzambe lo beza ba ventir. Yo tozo me ma vie no na ba ventir. Nous avons exigé biso prière. Prière avec ferveur. To sambela. To bungi sita ya prière. Même ko sambela ngo ya le changer, ko sambela ngo pa le comme na ba lix ya ngo ba bazo na makamazambe terre à terre. Ko sambela le comme na lix nzambe. Dieu merci na yeba kayo avant. Alléluia. Lelo même ko lukanzambe comme na ba lix biso moko to BBC tout autour na biso Satan comme ko distraire biso na biso basali nzambe na bato bazoyoka liloba biso to komi distrait nzamba lobi lisuma muke pa na ezali te toza ko retarder bénédiction na biso toza ko empêcher ko sana ba vie na biso toza ko empêcher nzambe ko sana même na kati ya église na biso. Alléluia. Les autres côté ici ba fashion partout. Hey Yeswe. Satan lingi ko régner na kati ya mitema na biso. Satan lingi ko régner na kati ya ba vie na biso. Satan lingi ko régner même na kati l'église parce que biso moto pese accès. To bana ko bloquer ba accès wana. Biso le to lu ke nzambe. Au moins peut intercession to fukami, so peut ba bito lala na seto lali. Mais lelo ozo lu kanzambe mais ozo tana ozo sambela ozo tana na Facebook na yo. Na kati église to commence à ba selfie. Biso le to za ensemble na nzambe to no sa ba selfie. Ata ba selfie ngo ezalaka te mais to zaka na titi da prière. Lelo nyo c'est comme normal.
Oh te, ezali 21e siècle. 21e siècle, et puis dans ma kamunde ya mabe. Tozo pesa diable accès na vie na biso. Na makambo yozo mona eza muke wana eza ko bloquer nde ba bénédiction na biso. Tokomi ba combattant ya ba vie ya batu. Tokomi ba combattant ya makambo ezo leka na bandako ya batu. Tokoma ba combattant ya liloba. Tokoma ba combattant ya Yesu Masia. Tokoma ba combattant dans la prière. Ndeko, tango yo vanda kawana. Eza ba parents mususu azo tonga ne pena bana banda bande ko tonga famille moko boye na bana na ye. Sozo pesa bana ko tonga ti. Tokomi ba combattant, tokomo le satan na biso na ko combattre nde vie ya batu. Tokomi na temps ya koko, oyebi nga na kamwa ke. Ovandi no ka ozo critiquer ka musala mutu Siko yo zo critiquer musala ye, yo siko tana o yo vandi zo critiquer musala mutu wana. Ozo sala nini pona musala na yo. Lukanza bena vie na yo kwa pambola pe musala ya yo. Hallelujah. Les ba chrétiens mingi ba komi abusé. Ba komi abusé pona ko kanisa ke non, ba besoin na bango ya ko prier, eza yango sous na sens moko te, ba prière les ba komi te prière eza yango sous na puissance te. Ba pasteur to bisu ko yoka ba pasteur te o. Bo oli ko yoka pasteur te bongo Bible no zango na kat na ndako. Okoko tanga ngo yo moko te. Parce que prière na yo moko pe ekoko za la puissante. Pasteur yo kasi ba pasteur no so nzamba yo karbango non. Mais ça va passer au paix, soka bellion nzamba yokiye. Mais vie na wezo dépend d'abord na yo moko. To komi ko pesa ba raison. Ba pasteur ba sisi nga posa au samba. Pasteur sisi posa au samba la entre temps ndako na yo makamezo marché te. Entre temps mo na ndako makamezo marché te vie ya bana obitumba, vie ya mobile obitumba, vie na moko obitumba, mais on a posa ko prier te. Et ça sous ba faux pasteur. Oh te, nga pesa ba pasteur balongo nga posa ko sambela. Soki Congo ekufi pona ba pasteur. Congo ekufi pona ba pasteur te ekufi pe pona yo moko ozo yoka nini? Ozo tala nini? Na motema na yo. Ennemi azo tiani na kati na yo. Biso sotozo za la séduit. D'une façon ou d'une autre tozo za séduit. Ah tomoni Ananias na Safira. Ba yokana ki bien ba mema eloko bango ba tekaki. Mais Satan ko séduit. Motema na biso nime tezaka séduit. Satan zo ko séduit biso na motema. Tango yo zo ralikanisa ko tonga bato na ozarade séduit na motema na yo. Tango yo zo ralikanisa ko finga bato. Le to mo mwana so normal. Moi na 10 ans zo finga maman 50 ans. Moi na 10 ans azo finga papa 50 ans. Mais tout autour na yo ozo mona ke chômage ezo umela o vando na pona ko critiquer bato mozo mona ngo normal. Eza normal te ndoko nanga tika makambo zo sa ko finga ba tata mikolo banda ko mikelo nganzambe na vie na yo. Hallelujah. Ata so balobi bezango. Le to komi na monde ba bez. Bez pe na tango kala je me rappelle ezalaka mais ça peut être na kombo oyo te. Mais biso to tue ko finga ba mikolo te. Moi na 20 ans, au vendredi papa 50 ans pour zo finga yepe bana mutu na eti na makolo. Oyoki pe kelete. Suko zo lukanzamba pambola yo. Moi na ya 30 ans, au vendredi papa 70 ans na ko finga. Aussi au banda ko banda ki pe aussi si na yo. Après ko ba ote na ke ko sambela. Nzamba o pambolo te. Biso le tozo kola mama muninga za mama. Maman na Brigitte, na robenga ye maman na Brigitte te, na benge maman. Noko ya camarade na nga na robenga ye directement noko. Papa leki ya papa ya muninga na robenga ba moko papa leki. Mais lelo. Ngai ti lelo tema na routine éducation na ti lelo na ko benga mukolo na komo. Nga toza mukolo na nga ya 3 ans ya 4 ans na robengo yaya. Mais lelo to komi ba camarade. Bana 10 ans, bana 15 ans. Pourquoi ba camarade? Pourquoi? Parce que yo moi na 15 ans na maman ya 40 ans bozo sala busoto sika moko. Nzamba opambola biso ndeni. Soki maman bandi ko ba bêtise liboso bana na ye. Ndako yo zali pamboli ndeni. Molimo santu na kati no moya vendre ezate parce que na munoko na yo ozo binisa mabe.
ozo kotisa ya mabe molimo santu omonde toyoka kele molimo santu pa yoka molimo santu c'est une personne ndenge yoka kele na makamoko songo molimo santu pa yoka kele tant yo bilisaka maloba mabe na munoko na yo molimo santu yoka pe kele to banda koyoka kele ko tokimisi nzambe musika na biso Satan domine na ba vie na biso ennemi a réuni na motema na biso liloba nzambe za sous na place na biso te crainte nzambe za sous na bomo na biso te maloba na biso e comme terre à terre oh te makamba mikolo siècle à présent et comme na bongo eza ngo makamba mikolo 21e siècle biso kaka boye pendant que makamba zo marché te biso kaka boye Bible lobi moi c'est la soumise na mobile na ye mama o vandi na OPN o lamba na ngata no lamba fufu na ye moko somo nzamba lobi mobali aza chef andaku mama quelle que soit responsabilité yo za na wana musala na yo quel que soit kitoko na yo quel que soit oyo za na ngo meto za na kati andaku se soumettre na mobile na yo lamba mobile no fufu mobile azo ba fufu yo mama zo ta TV après zo senga bénédiction boniko papa nzamba lobi linga mwasi na yo tia mwasi no à l'aise ozo benga pe ozo sa ba bêtise na téléphone mwasi no panda kwa vanda po lingi nzamba pambola musana yo o pambo mate makabo tozo mona ya mike wana ya onde zo bloquer ba bénédiction na biso nzamba yaka ko pambola kesika kinyi ezali nzamba yaka ko pambola kesika harmonie ezali nzamba yaka ko pambola kesika respect ezali respect ya mutu na mutu esika ezali sika nzamba yaka ko vandaka siècle présent Jésus le dit siècle présent ils ont ma bé et c'est que tu comprendre que siècle présent ils ont ma bé na domaine nyonso vie na tout autour na biso na éducation ya bana na kati ndaku na école na makambo nyonso siècle présent tozo kotisa satan na ba vie na biso tozo kotisa satan na mitema na biso na place liloba nzambe vana donc satan comme kozwa place liloba nzambe komi mukie na ba vie na biso. Et cette distraction, vous avez dit combien de distraction? Oh, bana au sambe là. Té, Bible ici, biso prier sans cesse. Si vous Satan est collapsé, au moins bana au sambe là, mboko mpezo bongate. To bana pe au sambe là. Ba prière de kutunde te bomi mboka non. Prière et bomi mboka oui. Si vous yonda kuna yona na bomia. Makamezo marché te na vie na yona na bomia. Et ce n'est pas zonge la nzambe, to luka nzambe. To entretenir makambo oyo ekobota mbuma na vie na biso ndeko nanga na komi komona rage na makambo ezoleka na mokili oyo mo pedo vandi oyo ki olobi est-ce que makambo to azo beza normal mais ye moko azo banga zo mona ngo normal mama mona no normal tango vanda kozo finga tata mukolo mona no normal tango vanda zo finga bana baninga mona no normal mais mama papa okobuka. Mais nzamba a besoin de tout pour kambuma nzamba a besoin nzamba qui peut maudire bisote nzamba qui peut bisoto ça la condamner parce que yemo kazaki déjà condamné na épouse pour na biso mais alobika que na siècle présent ba yeba ko la tirer vers yé ba ko la tirer vers nzala ba prière ozokata ko adorer nzambe ozokata ko kalba nzambe ozokata ko yembe na nzambe. Hallelujah. Nzamba lola apambola biso botina nga ba jeme pona mona ke makambo oyo ezako kota biso tokomi na temps mingi ya kolobela kaka ba vie ya bato tokomi na temps mingi ya ko critiquer kaka makambo oyo ezoleka non tozo perdre temps na biso toza solution na ba critique te toza solution na makambo tozo sa tozo mona te toza solution tant tozo poussa na liboso nzambe na bolingo na ye ayebi pose ya mutu moko mais pourquoi lingi biso to bondela pourquoi lingi biso to poussa davantage parce que biso ko toza na part des choses ya bénédiction na biso ko kansate ke bénédiction e uta na lola ekiti parce que bien na osambela na ngate nzambe e moko ayebi makamna non nzambe ayebi makamna ote. Hallelujah. Ozomona ke makambo ezo marché te na vie na ozomona ngo normal ndo nanga banda ko mona ke o ezoleka tout autour na yo eza sous normal te muke
ozomona makambo eza kodinda yeba ke Satan azolinga a écouler vie na yo, Satan azolinga kwesa yo, Satan azolinga memo par terre. Okwei maladi nde onanga zwa conscience ko sambe na Nzambe. Omonika ke relation ne bandi ko beba telemela bana déjà ko luka Nzambe. Tant ozomona déjà makambo ezo marcher te na vie na yo. Eza lokola fièvre ndonanga. So moni fièvre comme 37. Banda ozwa précaution, banda komela aspirine, peut comme 38 T, peut comme 39 T. Eza ndenge moko. Tant ozomona na tout autour na yo makambu et comme ko boiter, bandi ko boiter. Te melango déjà na prière, comme on a normal te. So comme on a normal c'est que ça dit distraction à Satan na vie na yo. Alinga distraire yo, alinga poussa, bénédiction Nzambe ke ne musika na yo. Nga mona na nyo so normal te. Mobile na sa yebanga. Ah, pata. Yo nyoso kaka bataki. Naso na moni kaka elo mo kaka na ya Noël attaque. Faut to tema déjà toi de chasser. Parce que na lingi na ko mesani se loko mo te ya mabe e koma normal na vie. Ndona nga soki okomisi nyoso mabe normal na vie na yo, yeba to poussi bénédiction Nzambe musika na yo. Alléluia. Toyebake mokili oye bouleversé biso. Tokobi bouleversé ma comme ka mokili oye. Mais Nzambe na biso lola aza bouleversé te. Alingi kaka to poussa na ko adorer ye. A poussa na ka to lukelomi. Alingi kaka to poussa liboso na ye to luka ye ndonanga. To luka Nzambe na ba vie na biso. To luka Nzambe pona mabota na biso. Comment na normal te ma comme ka la vie na yo. Hein? To mona nyoso normal. O te. Bon, eza crise à mokili hein. Ndonanga. Tant yozo la crise. Okomo na crise normale. Tant yozo la crise, eza bat bazo tonga bandako. Tant yozo la crise, eza bat bazo lona fufu. Tant yozo mona crise, eza na bat bazo teka na wenzi. Tant yozo mona crise, eza bat bazo luka musala ta eza salaire muke bazo zwa. Mais yo vandi na ndako yo no mikolo crise eza partout eza normal. Eza normal te. Satan da lingi otika kaka bongo. Mona ko eza normal ndonanga telema kendo ko luka. Tozo zwata balobi musala ko misala eza nango ate eza te mezali nango ka bon bato bazo zwa musala ata ne fiske pour $10 eza musala yo moni situation économique ezo leka na monde entier eza normal bi na Congo ape misala eza nango sute to sani to bana soka ko tema na ko to bana débattre to bana soka ko loba makambo non ozo le Satan na opamba parce que tant yo temi na sans été tant yo temi na coin tant yo ke na ndako moninga po beta masolo bato mususu bazo luka malgré passe wana bazo luka kaka yo monyango normal te makambo ezo leka tout autour na yo monyango eza normal te ozo zwata pona ko débattre na makambo moko boye moza na taya ko luka musala na ote ata ko sa ata job moko boye o mona ngo ate eza yango normal crise eza yango normal mikolo eza kaka bongo te eza bongo te Satan dazolinga a distraire yo atalisa yo ke nyoso eza normal esengeli to boya makambo so eza négatif na plan Nzambe to boya makambo so ezo marcher te na vie na biso toboya nyonso eza normal te mais toboya ngo na nzela na prière na nzela na ko adorer Nzambe na nzela ya ko lukelonga Nzambe na nzela na ko bela Nzambe asala eno na nzela ya ko vanda tozo lekisa tana biso na makambo kaka o eza inutile. Hallelujah. Essayez makambo mingi yo moko balobi Satan ka ko séduire biso moko ndeko na soki yo moko pesi accès na diable a vanda na motema na yo a umela makambo na yo Satan ko vanda. Mais ce qui est mi pesi discipline, il y a ko boya makambo mususu, Satan ko bala, tu vas résister au diable et il fera loin de vous. Ngeza makambo na boya tout autour, na nga même pas ko pesa ngo accès. Alléluia. Eza makambo ngai moko na boya, ndona nga. Toza na bel avenir. Soki ka tozu conscience na biso. To boya o ezali plan ya Satan, Satan azolinga ko séduire biso donc avec brutalité na batitude na biso na ba action na biso na ba causerie na biso na o tozo mona na o tozo yoka to commander ba combattant ya prière to ko ba combattant ya ko lukelonga Nzambe et no ba combattant ya vie ya bato ko pesa biso nini
via bato na opso tozo vandela wana essayer bonga essayer beba na ndenge nango peut-être mais yo luka o bana ko combattre pour na vie na yo na ya bana na ona ya libota na yo koloba te ko oh non nga nazomona pasi ozomona pasi mozo sala nini ozui conscience que tout ne marche pas tout autour de toi mais ozo sala nini ote to luka la mais là ngo pe na luka ngo il faut nzambe accompagner yo nzambe nde mutu apambolaka nzambe nde atushaka mitema bato siko yo olingi kosambela te olingi kopusa na liboso ya nzambe te mais babengi boke nosambela toluka lar oyo eza badistraction distraction yo ozomona ngai distraite mpo nazoteya liloba yo ozomona ngai naza na kati ya distraction mpo nazoteya non nga nazoteya nayebi pourkui nazoteya parce que nzambe apesi nga ministère mpe nayebi lifuti nini nzambe akopesa na libota na nga mais yo oyo ovandi mpona kokritike nga yo nde moto oza distrait yo nde moto oza séduit na monguna bato bakoma mona lelo liloba nzambe ekomi distraction bato bakoma mona lelo kopusa na koyoka mate ekomi distraction bato bakoma mona kosambela ekomi distraction non vi na yo nde lolenge yo ozomema ngo nde yango nde ekomi distraction yango nde monguna ye koséduire tobetela nzambe maboko nakomi nanga presque na suka Alléluia. To permettre te Satan aya ko séduire biso. To commander ba combattant pour na vie na biso na kati na prière, pour na bana na biso, pour na foyer na biso, pour na mabana na biso, ezo bundisama. Bana na biso, éducation ya bana na biso komi menacé, ndeko mwasi ndeko mobali. Éducation ba yozo te ya bana na yo bien. Mais tant que moi nous azaka na portable na chambre, est-ce que yo zaka na moi na yo? Ozo mona te que éducation bana komi menacé. To sambela ta pona bana. Donc nanga soki yo zule devant, ya ko sambela pona bana yo. Molimo santu a conduit via bana yo. Mwana o yemoko, a ko koma na kele, ya ko tala ta ba image mususu sans que yo peksaye. Mais tant que biso tozo bonde la te, bana biso ba komi exposé na makambo ezoleka na mokili. Internet et biso mabe makasi ndeko nanga mais tokoki ko kimango tokoki ko boya accès à ba bêtises ezoleka na internet na zana ba prière na biso. Alléluia. Yozo mona nyoso normal. Bando vanda kiwane. Bando banda kozo commenter kaka via bato. Bomoni te lelo alataki mabe atuke lamba na penza. Elamba nanga na kola tangote. Tokomi koyeba na ba valeur abilamba mutu alati. Tokomi koyeba ke eloko na mutu na lati. Eza ya yeta defaki tokomi koyeba même ke elamba na mutu na lati asomba kyango na kato, asomba kyango na Walmart, asomba kyango na marché du midi, asomba kyango na Château Rouge, asomba kyango na Champs-Élysées. Mais ceux qui ba tunu ata verser moko ya liloba, oyebi yango te. Makambo ezoleka na bandako batu yo oyebi, mais makambo nzamba alingi to yeba, oyebi yango te ndeko na nga, ezali accès à diable. Alléluia. Tout na makambo ezoleka tout autour na biso, na ba lieu de travail na biso, na ba quartier na biso, na ba mariage na biso, na ba finance na biso. Peut-on avoir conscience. Alléluia. Ennemi à s'introduire dans ma vie na biso. Ennemi à s'implanter dans katia bas foyer na biso. Ennemi à s'implanter dans katia mutema na biso. Na ba penser na biso même. Tout ça sur la terre ko kansama la muté to komika ko kansama be meza ba evra monguna. Oza sur la terre ko kansama la muté pourquoi parce que ozwa même pas ta ko sambela nzambe. Ozwa même pas ta ko tanga ne fils que verser moko ya liloba nzambe. Monguna s'implanter na kati na biso, monguna s'infiltrer, monguna wumeli, monguna vandi. Pozo kwa ko binisa ete na ndapu na yo. Mbala mingi tozo tika masumu kokoya na kati na biso. Mbala mingi pe tozo poussa musika na biso ba bénédiction oyo ezali ya nzambe. Hallelujah. Monguna ennemi nde na pesi titre matea nanga alingi ko reli na kati ba vi na biso na nzana maloba na biso ndo nanga to umela na koloba nini to umela na koyoka nini to umela na kotala nini. Hallelujah. Nzambe alola apambola bino vraiment oya motuya nazalaki nango pona kabwa na bino bandeko nanga
to comprendre totala oyo ezoleka tout autour na biso to comprendre que comme distraction to comprendre que ezali infiltration ya diable na ba vie na biso ta ya koluka elongi ya nzambe na bandako na biso eza su te ta ya koluka elongi ya nzambe na ba vie na biso eza su te tokomi kaka beaucoup plus na temps ya kolobela ba vie ya bato ya kolobela misala bato ya kolobela ye kutu asila ye kutu mais yesu ko asila bongo yo moko oyo ezoleka tout autour na yo ozwa te ya kolobela ngo te ya kotuna nzambe te pourquoi vie na nga ezosala boye pourquoi tout autour na nga makambo ezomarche te pourquoi bana na nga makambo boye mais oza na te ya kolobela vie ya baninga oza na te ya kolobela vie ya bato mosusu oza na te ya kolobela makambo ezoleka na ndako ya bato mais ndako na yo makambo ezomarche te oza na te ya koluka elongi ya nzambe te mpo nango ndeko na nga halleluya batia biso nzembo mpo nasambela avant toclôturer. Et c'est toyeba que monguna le diable notre ennemi akoki ko posséder bisoté parce que tozali ba oya nzambe mais toyeba que atata azo posséder bisoté mais tozo pesa ye accès ya ko écarter biso liboso na nzambe to pesa monguna diable accès na ba vie na bisoté nde onanga mbala mingi esene to saka inventaire a vie na biso totala tant na sala likambo oyo est-ce que nzambe nda sala to monguna mtasalaka toza ba parfait mais to bengami na ko courir ya ko luka perfection to renoncer na mabe to renoncer makambo to zomona eza mabe liboso nzambe to komi kolobela beaucoup plus mabe komi ko zwa place na ba vie na biso mabe komi ko dominer bolango ekiti o esengeli bolango mata ebele boluna se tozo manzembo pembe kobima te na moto na ye po aza nzambe mama kumbama kolo kumbama esenge toyeba ke satan ayaka nde koséduire mitema na biso nyonso mabe tosalaka monguna yakande kochonga na kati ya motema na biso tomoni awa Ananias na Safira satan ayeki koséduire bango na motema aséduire bango alobi bobomba bozwi na bino bobomba vérité parce que bango moko batikelaki diable accès mbala mingi tosalaka mabe biso moko totikaka accès na diable ndeko na nga soki kaka tozwi décision ya kobanda koboya mabe ya bana ko boya ba kokotia accès à diable na bandako na biso to mona ba changement nzamba za na besoin pambola biso nzamba za na besoin to zongela ye to luka nzambe pena lolenge oyo tango yambaki Yesu Kristo sika lelo ko luka Yesu ekomi na ba fantaisie ko bondela nzambe ko na ba fantaisie ba to so ko ke osambela kaka po na fantaisie po na ba ki fashion na prière non tozo luka nzambe modèle nzambe ngi to lukela nzambe te tozo retarder ba bénédiction na biso toza sous na valeur te tozo pesa sous banza basa na nzambe valeur te pona un groupe de pasteurs ba baby sinon basa na nzambe bazo mériter pe considération basa na nzambe bazo mériter pe to respecter bango même s'il y a de vrai et de faux il y a aussi de vrai bando nanga mbala mingi tozo considérer que basa na nzambe nde bakomi ba esconde tozo bebisa sous tozo kibisa susu bonzambe na kati na biso halleluya tokomi na distraction ezwi place na ba vie na biso satan séduire biso azo séduire biso d'une façon ou d'une autre halleluya halleluya nzambe alola pambola biso vraiment nakomi na suka nayebi te soki eza na verset moko oyo nabongisaki na tangi yango te mais du moins na expliqué lolenge nini satan azolinga korenie na bavie na biso topesa satan accès te toboya koyoka mabe toboya kovandela bakombo ya bato toboya kovandela misala ya bato toponaka nini tokoki kotala na catholique tant tozali koprier mpona kosala prière de pardon tozali toujours koloba Seigneur Dieu Tout-Puissant, pardonne-nous nos péchés, car nous avons péché en pensée, en parole, en action et par omission. Todo sumuka.
même na ba penser na biso tant yo zo déjà likanisi ya ko sala mutu mabe tant déjà yo zo likanisi mabe lobi lelo mampata ko yokanga ako ande na ko sabola ende ko sumuki okotisi atsina na vie na yo ba acte tozo poser ezali to ba ezali nzambe to ya nzambe te. Hallelujah. Nzamba lingi biso, nzamba zana besoin pambola biso, nzamba zana besoin pambola mboka na biso, nzamba zana besoin pambola mabota na biso, nzamba zana besoin pambola ata misalo ya biso. Mbala mi yozo kritikanga musala muninga me yo opambo matin et opambo mandeni. To encourager bandeko, to biso ko encourager ba tout to komika na ko critiquer na ko critiquer na ko critiquer. Si que présent oh nzambe alobaki oh Jésus alobaki eza mabe peza ya solo. Toko pour moi na nyonso normal, nyonso mabe comme normal ndonanga. Ezali séduction à diable. Oh teza makama mikolo. Mama mikolo. Oza même pas na respect bana na yo, oza même pas na respect ba boti na yo, oza même pas na respect ba koko na yo, bazo mona yo lo lengo za ko se présenter liboso na bango. Après, oui, le siècle est présent. Siècle, et qu'on continue qu'on se la caca mauvais. Yo poko leka. Si vous bénédiction nzambe, on se rend compte na vie na yo tout autour na yo. Tout le monde nzambe pour na vie na biso, tout le monde nzambe, oui, mon qui les a ma bé, mais biso ya nzambe, et c'est que to la mise à part, et c'est que to pousse na liboso nzambe. Na kolinga yo toza bato ko umela ko sambela nzambe toza bato ya kolinga bolamu totika mabe ekotela bandako na biso te na nzana o tozo yoka na nzana o tozo mona éducation ya bana biso e baby biso moko ba mama to biso ko zali bana so en valeur te ba papa bo biso ko chéri basi na bino te to mo na nyonso normal eza normal te tant yo zora ba vidéo na wana otala kanandako na chambre na yo ba pasteur oyo zo bake to rolanda bango te mokile kufi pona bango ba ka ofinela ka ba lien ya ba vidéo na yo talaka tant yo zo maboko na ozo finga batu ba pasteur wana oyo zo bake ba pasteur ne ba bebisi mokili bango nde mutu ba ka ko chela o ba commentaire mabeto ko finela o ba lien ya ba vidéo oyo talaka yo moko za ka séduire na motema na yo moko banda na ko boya mabe yo moko banda ko tala ke likambo na koko sala te banda ko mona ke likambo na koko tala te ngai na mipesa ka discipline makambo na koko sala te na sala te oyo na sala te banda ba papa na nga bokolanga na ko ko copier ngote parce que ça siècle présent non to ko ko copier makambo parce que ça siècle présent ndonanga to bosa nga éducation o ba papa na biso ba pesa ka biso to bosa nga éducation o to zo banda ko na biso ko la siècle présent likola ba Facebook likola ba YouTube. Satan séduire biso, tolingi suko lukate, tolingi suko tekate, tobite, nasa likamboyo, pona zoba vie ebele. Olingi na okako zoba vie ebele, na makamabu zoba, na makamabu soto. Oyo zo mona ke, eza ko edike bana na ote, eza pe komi ko edike yo moko te. Ndo nanga. Nani emsimi yo ke makamanzambe, e pambola ate. Kaka ya mabende mte repambola do pona yo kozwa mbongo esengeli kaka omi présenter mabe pona yo ozwa mbongo esengeli kaka o tia ba makama mabe batu batala yo pona yo nde yango na bénédiction po yo lia lipa na yo po yo mela koka na yo il faut kaka osala image ya mabe do bayebi soki makama malamu epambwamaka te bon siko ba yaya na biso ba mama na biso ba koko na biso internet ezalaka te ba YouTube ezalaka te ba vivaka te ba pambola makate donc na siècle lelo po yo pambwama esengeka kosala vidéo ya mabe na siècle lelo po yo pambwama esengeka okoma faux titre na koma muninga idie mapata kutu aboma libala akima na États-Unis akima wera le bato bakoya kuna idie yo zwi mbongo sepeli mais otieni na mitwa bato potolia ekomi kaka eyindie yango eyindaka kaka potolia yango eyindaka kaka poto pambwama tokolo bateke kimia na ndako ya Brigitte kimia na ndako ya président Dome kaka eyindie nde tolieli pa nde topambwami nde totalami seke présent oyo ekomi mabe tokomoluka mbongo na ndenga mabe tokomi komisala bastar na ndenga mabe. Donc yo po ba yeba yo il faut ça ka bosoto yo po ba yeba yo il faut lo bakaka mabe ya mutu
Pour comme star, il faut qu'on critique Moutou. Bato biso tant tozara bana mike bazara ba star ba yeba na ka bazara na mbongo. Ba sena ba Facebook, ba sena ba YouTube, ba boya kan Nzambe. Bazara pe okena ba prière. Biso moto kotisi ba malédiction na vie na biso. Na koya kote nazo préparer muke. Ba malédiction ezo utapa ya batu, na ba malédiction ezo utapa Nzambe. Tant tozo tambola malamu te. Tant yozo mona kelikamoto sa eza malamu ndezo ezo memela o bénédiction. Naza ko préparer ngo, na koya nango bandeko nanga. Na nazali apona réconcilier peuple de Dieu na Nzambe. Bato basala ka mbongo, ba journaliste o basala ka mbongo na tango kala. Bazaka ko ba mabe ya batu. Bato basala ka ba succès na ba vie na bango. Ba vandela ka ba komba batu. Ou bien, bato bakena kozwa kindoki, to bato bakena kozwa bakisi. Bazwa ki onka pona ba faux pasteur autre lobi ke non, ni kokile comme ba faux pasteur to bango moko bazala séduit. Yo moso oza na envie, oza na posa ya ko prouver bato. Omoni ke olingi no kosala Nzambe te, oki okota nganga na yo, oki kosala makambo yo ko sala ko tionga muto ba faux pasteur te. Faux pasteur aza faux pasteur na makambo na ye moko, bongo yo moko. Tant yo zo benga aza faux pasteur, bongo yo poza faux chrétien. Parce que yo vie na yo comment dépendre o te ngai na kosala boete na kosambela te parce que ba pasteur baza so bata confiance te oh bon so pasteur aza na confiance te yo so oza na confiance te l'ennemi dai ko séduire biso ndonanga tant yo zo na posa kosambela te pona mutu moko songolo eza de ennemi ay ko séduire yo ngai na kobungisa kondima na ngate po il y a un pasteur ou bien mwana moko Nzambe asali mabe ndenga na kosambela sute non mama koboya kosambela te po oyoki samoke mama pasteur moko asali boye to papa pasteur moko asali boye non mutu na mutu balobi de sali est individuel okoyi pe ozala oza pasteur te moza na grâce à Nzambe makasi Nicolas vina yo so ozobanga Nzambe est-ce que bato baza béni na mokilo baza ba pasteur de Dieu pour yo bakina na osambela Nzambe te po pasteur wana a pengui non yo zo sambela Nzambe po na vie na weza la béni po ni bota meza la béni po na bana na obaza la béni mabe zo kota na ndaku na weza po na pasteur wana peut-être à se comporter mabe publiquement na libanda mais à se comporter mabe na kati ndaku na yo te yo moko zui ba vidéo pasteur wana se comporter mabe yo zui ba vidéo wana yo moko okomi kotala ngo tongo midi pourquoi siko pasteur wana sali buzoba na yo ko tala ba vidéo ne tongo midi pourquoi si yo moko aussi accès na diable na vie na yo non nga atala na ngate nga na tala kate babezo eleki mikole leki awa oh kingandi na mwasi na zwata ya kotala ngote na kokarte na mona ngo distraction na mona ngo distraction malamu na tanga bible nanga na mona ngo distraction ou bien malamu na tanga ngata émission mona na koyekola ta kolamba ya ba haïtien tande ba liaka ou bien ndenge ya ba arabe ba liaka nga na tanga n'importe quoi te parce que na ngi ko kolisa mabe na kati na ngate na evita kando na nga to éviter Nzamba lola pambola biso alléluia nakomi na suka to betela Nzambe maboko makasi soki bo sepela matea oyo bochela nga ba j'aime alléluia bochela nga nzembo moko po nazoke de ko clôturer nazoke no pesa ba au revoir rendez-vous na biso prochain ezali lobby déjà bandoko nanga bo limbisa ngai lobby na lakaki ke na oleka na YouTube mais en tout cas na zalaki vraiment na possibilité te mais bandeko o bozana nga na groupe de prière lobby to ko prier na groupe te mais to ko prier na YouTube to za na YouTube vraiment na kosenga ba balancer lien po bozala pe belé kuna ya kotala mateya ya kosala prière to kosala prière kuna Nzambe alola aza na biso naza sito vraiment Nzambe alola aza malamu nalingi tobondela Nzambe tokumisi Nzambe mpona litea oyo ndeko mwasi ndo mobali yo landinga pambola Nzambe balobi makambo boyende esalaka tosungama ndonanga soki tozozwa kaka mateya oyo ezopambola biso mwa to se corriger eza te
na côté la bino pe nga manza ba pesa ba maté belé boyebi que Jésus Christ azaki mutu azali ko offenser bato Jésus Christ azali ko pambola bato mazali ko ba makambo ba ne ko tuka bato po ba pambwa ngai ministère na nga eza ya ko pambola eza pe ya réconciliation bato mosusu balingaka mateya oyo eza ko chérir non esengi mpe tozwaka bamateya boye mpo tose corriger bozomona bato mingi balingaka bao bamateya boye te bibon po esila esengeli bafina yango batofi na ebimi batia alcool nde po te kauki. Halleluja. Vraiment Seigneur Dieu tout puissant na yebi ke nzambe masumu eza ko entourer biso toza entourer na masumu na kati bandako na biso toza entourer na masumu na misa na biso toza entourer na masumu na ba quartier o to vandi mais nzambe yo lobi ba oyo babatami epai na yo nzambe bakozala délivrer na monguna. Seigneur mon Dieu mon roi tosengi o aider biso o bomba biso na kati na yo tozo senga Père de gloire o épargner biso na ba piège ya monguna satana papa tozingami na masumu tozingami na makamabe mais ba oya yo bakozala épargner ndenge yo moko lobi na loba na yo ceux qui se cachent en toi seront délivrés. Père éternel nga na lingo kangola ngai o kangola bana na ngai o kangola mobile na ngai o kangola bandeko nyonso oyo balandi mateya na pokwa lelo nzambe o kangola bango malgré baza entouré na mabe malgré baza entouré na batatation malgré baza entouré na moini satana nzambe kangola bango ko permettre te moini satana azwa siège ko permettre te moini satana a s'implanter na bavi na bango nzambe tosengi lisungi na yo na nzana molimo santu papa otinda ba ange na yo ba batela biso ba neutraliser o ezali puissance à ténèbres o ezali puissance à monguna tout autour na biso. Seigneur mon Dieu mon roi yo lobi batu ono bazo sala mabe bazali batu ya molili bazali batu oyo basimbami na Père éternel biso toza bana na yo tozali na kondima ke bolingo na yo eza na kati na biso tobengami kozala bana na yo tobengami kosala malamu na bavi na biso. Seigneur mon Dieu mon roi tosengi vérité na yo ereni na kati ya mitema na biso toboyi mensonge toboyi lisumu nyonso quelle que soit forme na yango po yo lobi na loba na yo lisumu amuke ezali te nyonso epa na yo ezali lisumu papa sunga biso Père de gloire tozala éloigné na mabe tozala éloigné na makambo nyonso oyo ezoleka tout autour na biso nzambe tosengi loboko na yo tosengi loboko na yo epusa biso davantage na présence na yo tongi tozala na présence na yo nzambe. Alléluia. Seigneur mon Dieu mon roi nasengi opambola bandeko nyonso oyo bapusanaki mpona koyoka liteya oyo nzambe molimo santu na yo asunga bango bazala éloigné na mabe ekota na kati na bango te ata soki mabe ezwaki mwa place na kati ya mitema ya bango papa barenonce nango papa yo lobi soki toyamboli masumu na biso yo zali juste fidèle mpona kolimbisa biso. Seigneur mon Dieu mon roi molimo santu na yo aconvaincre biso mbala nyonso tokowumela kosala masumu molimo santu aconvaincre biso mpo torenonce nango toboyi koshéri mabe na kati na biso papa tolingi bolamu tolingi vérité na yo tolingi bonté na yo ewumela na kati na biso. Seigneur mon Dieu mon roi tozozwa temps mingi ya kotika mabe na kati na biso na place totika bolamu ewumela na kati na biso papa na kombo na Yesu Masia naza ko déloger o nyonso ezali ya yo te na motema na ngai o nyonso eyaka ko se planter na kati ya ba pensée na nga na kati ya ba raisonnement na nga papa na déloger yango na kombo na Yesu Masia o moyini satana alikaka ko infiltrer na kati ya ndako na nga na kati ya bana na ngai na déloger yango na kombo na Yesu Masia yo satan oza na pouvoir te na bomoi na nga satan oza na pouvoir te na kati ya ndako na nga na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus Christ. Alléluia. Papa zwa nkembo zwa nguya na kombo na Yesu oyo aza mokonzi mpe mobikisi na biso tobonde na kondima nyonso mpe tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Tobeteli nzambe maboko tobeteli nzambe maboko. Alléluia. Tokomi na suka. Alléluia. Nzambe apambola bino ndeko Crispin Masamuna nzambe apambola yo Noëlla Ngiama tu es béni au nom de Jésus Christ. Alléluia. Boza béni, bino nyonso boza béni. Ndeko Chancel Tocha boza béni au nom de Jésus. Boza béni bo pambolama. Bible lobi na biso, nzamba tindaki liloba na ye po ekangola. Nzamba tindaki liloba na ye po ebikisa. Mireille Senga, oza béni au nom de Jésus Christ. Bino nyonso boyoki liloba o boza béni au nom de Jésus. Batu o basimba na molimo nzambe, nde ba ko sepela mateya oyo, nde ba ko linga vraiment ba mema molimo na bango to ba corps na ba cœur na bango epa nzambe.
Modi centre asimba mitema na bino. Ndeko Christelle Kombo pamba mono de Jésus. Mami Magali pamba mono de Jésus. Nazape na mawa ya koyeba ke moko na biso. Azaki pe molandi munene ya ba live nanga ndeko Christelle soki ndeko Christine Iloko. Autu ko kufa. Vraiment nazo présenter ba condoléances nanga na famille éprouvée. Vraiment même na baninga na ye, vraiment na présenter bino ba condoléances nanga, nzamba consoler mitema même nga moko nazaki touché tant na yoka ki liwana parce que azaki ko zangisa na ba live nanga ite, ba ribi azaki vraiment moko ya kolanda ba live pe ko sepe na mateya o nazaki ko teya, vraiment nzambe asimba mitema. Pe nazo présenter ba condoléances nanga na ndeko Aya choisi pe moi na malamu vraiment asola nanga bien asola nanga bien une fois vraiment na yoki ye pas perdre sœur na ye vraiment na présenter ba condoléances nanga vraiment nzambe a pambola biso a battre la biso tokomona na lobby jeudi na YouTube et puis vendredi bazo rappeler nga vendredi pe mateya vendredi babi nanga mateya exacté bureau nanga bi nanga vendredi mateya exacté pour to ressemble na YouTube jeudi dimanche toza mateya Kaka Chantal Mambo, vraiment beau pambolama, Papi Mvula pambolama, Zamba Congo pambolama, Thérèse ya Marie pambolama, Ndeko Diantoti la pambolama, et puis nazo présenter ma condoléance nangai vraiment na seme ki nangai vraiment général Kasonga uti ko perdre pele ki na ye vraiment naza ko compatir na libota bandeko nyoso babungisi ba famille bandeko na bango vraiment babitango baninga bazolela bolela na bango ensemble vraiment na présenter ba condoléances nanga na mabota o nyoso ezali éprouvé ndeko Mireille Senga pambola mono de Jésus Kirti se pambola ma onona ngele pambola ma Noël Aria Choupe na présenter ba condoléances pas azali fille moko bien to sola kana bien vraiment to sola na une fois tant moulaï vraiment na présenter ba condoléances nanga vraiment azala makasi haleluya nzambe apambola biso nyonso mateya ba mama nazo bongisa yango Dominique Tome Dom Tokito bo pambolama kimia Yesu Masia eza na kati ya mabota na bino Sami Kusomiki na pambolama yo na libota na yo vraiment Thérèse ya Marie bon soki nze beaucoup de singa na okata babi nanga esili ndeko ki vivi Masaya pambolama bye to monani prochainement kimia Yesu eza na kati na no Shela Chimanga pambolama Marie Myriam